Nzinga na kati ya baAfrique du Sud, Blaise Nzinga, honorable. Nde tolobela nde donc émission, tolobela nde toye na fimbu mpona kobeta bato bazoyoka te, toye na fimbu mpona kobeta bato nyonso bazosala badésordre. Donc fimbu ye yango tolobi tolobela nde, tolobela nde donc émission, tolobela nde toye na fimbu mpona kobeta bato bazo Aza actrice ya Shilo Cinéma Officiel Télévision. Bos'abonner massivement. Mama Top abanda ozanga te na bafilms na bango. C'est notre groupe, hein? Cinéma, voilà. Au moins mpe film mosusu, Mama Top aza artiste principal vraiment. Tourne yango ti ya yo osisa yango na Cape Town. Voilà, bato nyonso ya Cape Town, ya Jobourg, partout partout na Afrique du Sud, bos'abonner massivement na Shilo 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 Cinéma Officiel TV ya chaîne na bino. Bomona bino mo nde tobandi odéfiler baartiste na bino baza na RDC awa na baoyo baza kuna. Donc tobandi odéfiler biso nyonso mpo eza chaîne ya bandeko na biso, ya mwana mboka. Conseil nyoko kopesa ndeko mobali to mwasi to bandeko basi to mibali oyo bazolanda biso na babolingo oyo ezosalama na baFacebook to na baWhatsApp, mpo na yo okoki koloba nini? Ya, merci papa po opesi nga parole. Mpo na ngai, bolingo ya Facebook eza un peu lourd. Mpo anini? Na Facebook tozokutana, tozoyebana te. De 1, tozoyebana te. Papa kokangisa mbongo na ye, alobi abengisa mwasi bakuta ye na Facebook. Oui, c'est bien bon. Est ce que oyebi caractère ya mwasi wana? Est ce que mwasi wana ayebi yo? Est-ce que bapoint d'interrogation eza ebele place wana? Nde tozokóma na makambo ebele place wana. Bon, mama, yo oyo outi Congo, soit wapi, babengisi yo, oye korejoindre moninga na Facebook, bozali kosolola, bozali kotina na bafoto, mais bizaleli bozali koyebana te. Oye kodécouvrir mobali sur le terrain. Qu'est-ce qu'il faut faire? Mpo na nga, mama, okosala nini? Tu es obligé ya kosupporter, soit omemi yango kaka na nzela ya losambo, mpo il faut mpe eza likambo ya kosolola. Papa, il faut osolola na moninga ou bien nazoyeba te. Place wana nde makambo yango tozoloba, mambo ya Facebook, ya bolingo yango ya Facebook eza mwa matata, mpo tozoyebana te, tozokutana kaka na Facebook, toye tolingani, tokomi na mosusu ezosimba, hein, papa na nga, mosusu ezosimba, mais mosusu ezosimba te. Bali mosusu toza na bacondition ebele na Facebook. Ye alakisi mwasi teke ngani aza boye, nazalaka na koka to nazala na défaut na likolo, mais yo otindeli nga bafoto, olakisi nga kaka, olakisi ye kaka likolo boye, mais se na yo boye, yo obombi yango. Ntongo mwasi akoya awa, akuti ke mobali na ye aza kilema, likolo moko ezobwa te, mais na bachoix ya mwana mwasi wana eza te kaza na posa mobali oyo aza na likolo ya kobwa te. Sikoyo, est-ce mwasi wana akocontinuer na mobali wana? Akocontinuer te. Mpo ani? Akuti ke ndenge ye alingelaki eza bongo te. Yango omonaka ya mabala ebele ezosala nini? Ezokufa. Soki obateli elonga ezali. Honorable Nzinga na kati ya baAfrique du Sud, Blaise Nzinga, honorable.